connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah, yeah. Toi qui connais mon âme et pour toi mon Dieu. Toi qui connais la sincérité de mon cœur. Toi qui connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah, yeah. Papa nangaye, yondo yebi motema nangai pona yo. Yondo yebi papa sina mona pona yo. Yondo yebi kochola machola ngai pona yo. Yesu ye ye ye. Papa nangaye, yondo yebi papa sina mona pona yo. Yondo yebi kochola machola pona yo. Yondo yebi kofinga bafinga ngai pona yo. Yesu ye ye ye. Seigneur, au fond de la mer, toi, tu es au-delà de la voile. Papa, tu vois ça, mais au fond de l'abîme, tu es yeah, yeah. Para Nzambe, les amis, mokolo monene, mokolo nesengo, mokolo oyo Nzambe na bomo. Apesi lisusu biso pe malamu kati na mokolo monene, libere susu de vie na biso kati na mokolo monene. Ezali mokolo ya kokumisa ye pe ya kosanzola ye. Nzambe aza koloba na biso alobi ke dans toutes circonstances esengeli tokumisaka ye po ye ayebi moto malamu ayebi esika yo uti aye po esika oza kokende. Bato mingi nde bakomprenaka te yango moni bavivaka na kati na baconfusion oyo lelo oyo moni baza confondre Dieu à la matière. Nous avons pas bien Nzambe baza kusala ba incantation mokolo na mandako na bango Nzambe pesa nga boyi Nzambe pesa nga boyi Nzambe pesa nga boyi. Non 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 a opesa ngo po esala nini parce que le be okufa na yo ekotikala ekomema yo nulle part. Ce qui a solo penza ki batu bakende na babiloko na ngona ba cimetière ngali na métier na ngezaka mort ya déménageur na sala ba déménagement kaka na mema ba biloko otika na batombe. Mais tant que mona ka batu bakende ka ke maboko na makolo na billet kutu ya 10 € yo oye tika na poche habité kitika nga po na sala ba poche misusu ya ko visiter okenda wapi ko pas okende kuna ba mbongo za rakate okenda wapi. Donc boza ko sala bisala sala ya pamba et là Nzambe asa olinga boye ba ete outi wapi pe oza kokende wapi. C'est ça le moment où tu le sais on va vivre en paix. Tu vas même pas courir ça va n'importe quoi. Non. Parce que mingi bazo ça ba n'importe quoi, bazo ça ba incantation, bazo kotaka na ba secte, bazo kotaka na ba vodor, ba so disons ba église ba vodor, bazo kotaka kuna pona ni. Espérance kaka mora poni ya ko zabilo ka mokili. Kaka yango eloko asa ko kendele kuna. Jamais muta ko kende po kenda za sauver. Pour un jour mokolo so akufi akiko se retrouver ndingi ba promesse Nzambe za kat na moko na moko. Donc au kufi otiki mokili o kepe donc le quoi tous allez composer na 3 parties et vous allez décomposer un jour donc mabele kozonga na mabele. Donc wana ulingo lingate et kozonga na mabele okeleza na okende nulle part. Pe utaka na mabele kozonga na mabele. Amna yo kozonga na mboka na Nzambe o ezali portion ya Nzambe kat na moko na moko. Pe molime kozonga na mboka na yango. Ce qu'on dit sens wana oyibi ndenge wana mais au moins na non makambo ya mokili ko wela ka ngo pourquoi ne bobenga ba riche na ba pauvre bakufaka bana mike bakufaka mikolo bakufaka mibange bakufaka donc kokuli wa génération nyonso mutu nyonso akufaka ezateke okoli ngo ti okoma mubange ndo kufi non okufa pe na 25 ans 22 ans 23 ans 19 ans pour kufi. C'est que tu crains ce qui va t'arriver. Vous intéressez même pas à Nzambe, vous linga makama mokili kaka bolati yango comme nango abino. Mokili za nango zali c'est une illusion. Au moins la rapé au moni milimo ku au moni yango mais après où est et comme il passé. Beaucoup me espérer na o za ko ya solobi. Boy bien on se comment. O biso za nani, eso ki ya nini. Non. Donc il faut savoir se contenter d'abord de ce que tu es et de ce que tu as.
soko oyo oza nango yango na se contenter nango koluka te ko bana ko tala ka muninga musu tiki ya yo ozo tala ka muninga musu po esani. Donc voilà bana na Zambie to comme na l'erreur pour comprendre que moto foyer ba sens ya vie na ye. Il faut y bakake et loko moko oza na kati na mokili o Nzamba tia ni ba ange ni nani moko yebite. Kaka ye moko yebi ko ndi ko tika mokili oyo. Alors prépare-toi davantage. Le kotikata l'histoire ya malamu pour kotika bana na yo bana ba ko ba o bana ya tel papa na bango za ka malamu mama na bango za ka malamu. Oh moi na tel ouais te ka mboka mais vous avez mal vu. Hein moi tata na za ka ndumba munene moi na fa za ka bongo. Donc c'est pas bon. Donc tout ça tango soute ki ya ko luka ko compliquer ka vie na yo tout ça. Mboka ya Congo et sengeli to tikango ndenge biso to kutaka yango biso to kutaka mboka ya Congo to kutaka yango bien bazaïro to vivre en tout cas to vivre bien ba misale zalaki tout ça makambele bele zalaki to vivre na biso bien siko biso tuko to kendo ko tika bana to tika bana na oya biso na to tika monde mais place to ko kendo no beta maka fimbu tous les jours fimbu la fimbu donc beta maka fimbo pas za ko kende bobo sanate bokanga data le to beta maka o lokali wali we ko yati ba kisakata boko sala wana ba fier boko sala wana be we ba on ke to ko koma na moment moko boye o regretter vie manzo to pesa ko poussa na te mambula pesa ko poussa na comme la le ozo sala le lobi o le mso ko sala ngo boko ko sala ngo sote ko sala mso komi o komi oza so autonome te boye baka bana Nzambe makambeza di boso boye biti yango foko bonga maka. Il faut qu'on ait ma conséquence. Hein? Vous êtes là toujours, donc mettez ma bé que fan na bino bolingi bande ko la vous préférez étrangers à la pouvoir, étrangers à liboso qui ndeko na yo. Mettez ma bé kaka. Bon sali moi groupe faut qu'on panzana. Donc ndenge moko ba musicien, ba politicien, ba boye, vous êtes tous pareils. Bon fana ka jambo sa eloko moko boye eloko ngoy bandi muke koli ye munene poni ni pona ko luka ne so ka na sens moko ya ko libérer mboka non jamais oh bakabwana ki le mso monter loko na bango mso sala ki boye pour to moni maintenant ni métis moko ye boye ako libérer mboka ko yana bangolais ba militaire bangolais wapi ba militaire angolais ngotile wa bango botiki ndeko na bino wole utana na métis kaka mouvement kaka kolanda bilanda landa kaka donc congolais zane kaka tu en tombeau bilanda landa kaka o basango basani basango ba yebisi bino pena vérité ali kamango ndenge zali. Je me souviens encore tango musée Désiré Kabila malgré muta yaka yera biso makambo yo mais mukolo muso a décidé ka bino bato baza ba Rwanda bo benga na bango mais moka tata moka tika la kate mais bino basango bozo ko mabatu po me batna nzela o accord bisa mitia mabe à quel accord hein bo bimisi batu ba kepe ba bimba zongi biso tango katante za ko kola ko hein soki o bimi ba beti okuna o zongi na kolela ndako ba ko beto lisusu biso za ba goigoy te ok bitumbo bundi o zongi ba beti yo mama na yona papa do le pango bima ba ko beta yo ponini mobala za ka bongo te mobali so akei donc so ka bimi la mbeli ko mbeli ne faisons na makila bino so bima na ba chapelet bozo bima na ba bible tango David abimaka na bible David abimaka na chapelet David abimaka na lance-pierre po ebe ki na zako ne ko bunda o nzamba tunaka na maboko za na nini abina za na lance-pierre abikele nango neka tunaka Moïse na maboko za na nini ona za na bâton kele nango yo bino na maboko mi ona za na bible na chapelet n'importe quoi. Nous ne luttons pas contre la chair et le sang mais contre des dominations, contre des autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Oui, Barayango, retenez ça aujourd'hui. Donc si vous voulez faire une révolution, vous voyez bien que Moutoza en face d'Abino, c'est un fils de Lucifer, c'est un fils de démon. Bino bozo il a obitango Bible za ko la bisobiko, tango zo ko benga na Satan, ba benga na ka Satan ba ka rester. Au tomboli mon sapina, au nom de Jésus, je te chasse, Satan, esprit impur, sors de ma vie, sors de ma vie, sors de ma vie, oui.
tango ya mola mo sapé tongo bi akima kambango mo ya sakanate bino zo ya ona alléluia ben azo seka bino n'importe quoi ça maintenant soki boko bima mande ko na ngai hein mais soki boko bima bo bima siko na ndenge oyoke bo oya ko papa tango nze mo na bima kako soki na moment na bala Congo ba telemaka ndezo ka soma rwanda na mboka na bisoti tango ya ko papa ozo bima bongo kaka boye beaucoup de mulongo boté lokola ba nani bangulu te beaucoup faut voir encercler ba soda wana boyina ba molotov boyina ba biloko ndenge na ndenge ba maya pilipili donc pozo ko boakela bango mais ba soda ba ko tika minduki boko zo minduki po beti bango loka bana mike ba yibi mboka na binote ba rwandais wana mais ozo ko bima mais non c'est quoi ça. Et puis, si vous avez maladie comme vous, vous avez oui, vous avez non, il faut que bima, c'est une vérité que le pays est occupé par les Rwandais. Donnez des autres bima, des autres bima, des autres papa bango, des autres sasa bango, oui. Et puis, tu as mangulu ngulu te, pour que bima et tumba mangulu ngulu te, avec des précautions. Bimu qui bo fente bango, bo panzani. Bo pantene ba mapango ma dusu bo koti kuna bo encercler bango ale bo teli bango sikoyo ba molotov bozo ya nengwana tout ça pour ni pour congolais motema mabe sango alingo bisa bino vérité te pour ni ba sango ba yebisi bino vérité te pour ni ba sango ba bisa bino tozo ke pour un accord donc ça ba marche pacifique quelle marche pacifique oui bien que oh bango mo ba sango ba yebi ke oh aza rwandais aza moto mboka mususu aye pour envahir biso il faut exterminer biso mais le peuple il faut tout ça fort pour plutôt vaincre bango oui mais ça te que ba sango ya ko bino ba kamnenge mususu tant que tout ba marche wana tout monde que ba garçon mususu ba zaki déterminé pour ni ba kende ko sila na kaka na kanam mais on va zaki mususu di boso bango zo kende pour ni ba tambo la pacifique pour ba kende ko wela ba accord aussi c'est kufa et c'est sila mais il faut mutuer ça la tête comme on a ngai hein pour la ni congolais ça motema mabe na ba niveau nyoso eza na ba sango wana ba to na nzambe te ba to ya Vatican faut tout tchaka likama la place nango pour ye moko muta Vatican za moto na nzambe te asala ka satana tout ça likama la place na yango ba yebani po bakuta na ba oyo bazala pour na gouvernement la politique bakuta na ba couloir ba yebi likambo ndenge zali fo ba yebi sabino ke likambo eza boye bande ko tozo bima po to ke na révolution to ke ndeko luka ko benga na ba rwandais il dit bosela Ruberwa za cannibale boko na bola que ça dit Robert la Bible au nom de Jésus hein non Congolais linganité yango de moment que makambo nzamba azola kisa azo pesa telebisi ba ndeko na bino belé baza côté ya bino baza ko la kisa bino bolingi na bino te mais nzamba za ko tala liso nza ko mona mais entre temps moko na moko ko za la juger na makambo bozo sala ayebi baronde bakoza bakofanda éternellement wana te baronde baza kokende kala mingi te baza kokende baza na kati na perdition bayebi su ndenge basala te baza kokende po nzamba alibi akoconfondre mayele na bango akoconfondre ba sagesse na bango yango baza kokende mais sikoyo esengeli sikoyo bino sikoyo bosala lika action moko ya malamu bofandi mpo na nini bimi babeti mino bozongi boni olela babimi babeti mino bozongi boza kolela ntango biso tokolaka bongo te ntango biso tokolaka ko oke babeti ozongi na ndako bakobeta lisusu malamu nakasi mbala wana to oke okobunda okoganye non soko bozongi boye nzambe abi soko bozongi su bongo akobeta bino nda baoyo baza kokima kosala ba marche hein oh tozobanga liwa oh bola boye mais ce que tu crains c'est ce qui va t'arriver mingi ba banga liwa marche lekilelo le bilongo mbule betaki bato bakufaki non liwa eza yaka partout yaka na ba forme belé ya ba liwa yaka na ba maladie ba kambe belé ça te que pour boy marche bon okufa souté non donc tu es condamné même à mourir même un jour okufa. Alors c'est même pas la peine que non na ko sala marche te sala bo pour église na biso ba boyaki pasteur na biso ba boyaki mais okufa kaka vaut mieux sortir une fois bolongo la carte na situation boza nango lelo
bolongo na kati na basituation boza nango lelo il faut kobima une fois pour toutes mais na ndenge ya révolution na ndenge ya oyo ya mboka na bino na ndenge ya révolution kobima na biloko nyonso bozalaka nango oyo bainstrument nyonso ya guerre yango bokobima nango bato ya minduki wana bobanga bango te baza nango baza bato lokola bino eza kaka nde kolukila bango ka stratégie en attendant bokende bokoteli nanu bapremier nde na bango wana bomi bango na kati na bandako na bango ntango bayoka somo wana bango bakokima kutu bobima avant kutu bobima na balabala. C'est quoi ça? Comment boza mibali boza mibali te hein? Boké bobundi bozonga na kolela comment? Ça fait plusieurs fois maintenant. Mais non, il y en a assez. Maintenant il faut que boza souté auto comme les 21 auto ko ça pour na boké na kana basango wana. O basango ba yibi vérité ba sebi sabino vérité te. Nani cardinal Mosengo ayebi vérité. Est-ce qu'il y a une vérité? Ça veut dire que les simba te la place nango te. Ala baka kande mboka ezali occupé donc ne ko benga na ba rwandais. C'est ça, c'est clair. Mais akolo bangote pour dire musina motema les na sentiment en tant que congolais mais la carte na mboka ici kama musala do sala est-ce qu'il y a kama kwanga na ye la carte na mboka na Vatican ba ko permettre été botale la bangote botale la basango wana te baza lié quelque part botale la nde molimo na nzambe o iza ko bima za ko lobela bino boyoka nde yango botele mandengi mibali batele maka bo lata ba instrument bo lata nguba kati na bino bato wala bakolonga bino soute po boyebi mboko na koleka bango. Voilà donc oyo musakola zaki nango pona kolobela bino yango wana na à se référer du susu na mateya oyo yaki malali oyo leki pona kolakisa bino ki Nzambe asalaki Moïse asalaki 10 plaies ayaki na ba forme nyonso tout a changé ba attitude na ndenge nyonso tout mais dernière attitude de Moïse a changé kon Nzambe a changé ki na Moïse oyo ba premier né ya Pharaon ba koma ko kufa ba crier bibaka na kati na mboka en Égypte donc bata mboka babi non ceux qui boye yo Pharaon yo mutoko futa makambo nyonso Pharaon ayoki somo atiki bana Israël ba bima na kati na mboka en Égypte ndenge mboko moko malelo kanambe aza wana aza na force te baza muke bato baza kopesa ye énergie wana surtout baza kopesa ye mo orgueil wana za ngo za ba congolais baza o baza ba entourer ye bana na Nzambe Nzambe asalaka ye soka asalaka soko asalaka na kati na Jéhu asangisaka basakoli ya balle place moko ba kata bango mitu eza Nzambe akelaki biso ayebi moto apesi pe pouvoir na moto pona ko bon moninga na ye pour soka sali mabe oui alba na Nzambe botelema ezate ke boza kasu sima ba sultani wana non bolongola ba sultani wana ba sultani ba bomba makambo ebele o ba yebi saka binote voilà donc nako kende mayikete oyo azana mayela mato ya koyoka ayoka donc boye bakango ke Nzambe oyo akelaki mokili liso na eza komona moko na moko esika bozali il y a rien qui lui échappe oui c'est lui qui nous a créés nous sommes le troupeau de son pâturage donc ayebi biso malamu nous n'allons pas vivre éternellement sur terre. Toye na kati oyo kakatoye na kati na école suka nango fozo diplôme na yo ezali nde comme na yo comme na livre de vie. Diplôme na yo ezali ozonga na repos. OK de kozela. Boye ya mwana na Nzambe. Na repos na kimia. Ki oiski na moto na gene kuno kende kozela. Boye ya mwana na Nzambe na moto. Non. Nzambe ayeko bikisa biso ayeko sauver biso mais eloko moka lingi ki to pesa ka importance mingi na biloko oyo atie à notre disposition na kati na mokili pour ezali succession biso to kokende o ba ko succéder biso ba ya pe ba kuta biloko wana bato ba kufi epesinga mawa mingi na yebite bato wana ba kufite bato wana bakufite ba précéder biso po nzela za biso nyonso bino kasi ko bango bakufi bango bakeye esili bon non ils nous ont précédé bato bakufi na kata révolution mais bakufi na tina mais bongo biso ba oyo to tikali bango ba précéder biso lobi kozala biso to kolanda à qui le tour demain boyebi ba précéder biso te ka kufi a perd son âme mes condoléances non ba précéder biso peut kufa oui
yango na lere yango ekokike moko na moko alata kanda alata révolution moko na moko alata kanda azala déterminé mpona kobengana barwandais oyo baza na kati na mboka na bino nzambe alobi ki barwandais wana likomona bango lisusu te atie like na ye mpa na bino bacongolais mpo boyoki mateya ebele bokomi na ntango oyo oke mateya wana fo esala halleluya nzambe apambola bino apesa bino esengo atelemisa bino oyo batukaka batuka me nzambe mibale misato na kombo na ye ya kozala wana nazala kondima nzambe aza na kati na biso ndenge boza koyoka liloba oyo alobi nzambe azali nzambe azali ya quantité te azali nzambe ya qualité porte étroite chemin spacieux baza kolanda bato na mokili baza kolanda anazwa à tout prix aza koboma bato aza kosala n'importe quoi mpona azwa bozwi ya mokili mais mpo esala yo nini lobe kokufotiki yango une peine perdue mpo yo oke siko na kati na moto na lifelo oke kozika moto mais mbongo yango otiki yango biloko to otiki batika kodilapide yango na bato kuta mondela yango pasi te bango nde bakokota na repo yo okei mpona nini koboma nzoto na yo obomaka nzoto osalaka babisalasala mpo nini ozwa mbongo mpo osafirme na mokili après nzambe oyo akelaki yo ayebi il mettra à ta disposition ce qu'il faut pour toi mpona séjour na kati na mokili oyo akoassure kolala na yo akoassure kolia na yo mpe akoassure kolata na yo bible eza koyebisa biso lobi ke la nourriture les vêtements vous suffira mais oui mpo soki mpenza ezalaki bongo te ndeko nanga ndenge lelo nakoma nanga déménageur namemaka babiloko ya bato bakanape bafrigo bavoiture bandaki naotikaka na batombe mais tokendeke maboko na makolo ndenge toyaka ndenge mpe tozongaka bilamba kutu balati bakolia ngo na batenyi bavere de terre ekolia bilamba wana tout omonaka na yoku na poso enveloppe balia yango tu etikali otie de squelette mosimo ntina nango nini bapekisi moto te ojui na mwa biloko nzambe atia à ta disposition mais ekoma bénédiction te ekoma te eloko moko ekoma yango nde soki ozwi yango à tout prix nde okomi ozwi la vie éternelle non détrompez-vous babiloko mosusu bato mosusu mokili baza koluka nango nzambe atia yango à ma disposition c'est pas ça que nakozala soki ndenge non mpo nayebi ke un jour nakotika yango oui nakotika yango amen bana nzambe bozala na esengo bolata kanda mpona kosilisa misala boza na yango botalela bato te elike na moto te malheur à celui qui croit à l'homme botalela nde molimo eza kati na yo eza koya donc décision moko eza koya kati na yo oyo yango wana nde yo kolanda te namoni makambo oyo fo nasala yango boye oui mpo na lokumu ya nzambe na bomoi oyo apesaka nga mboka oyo mpo naza congolais mingi balingi bazala na biloko toza nango bazalaka nango te biso toza na nyonso mais tokozala pasi te impossible tokozala soki oye na poto bamindele fo bafukamela yo oyo ya Qatar mais soki bayawo bazalaka lokola balengelaka bango na bamindele wana banzambe na bango baza na nini bazalaka na pétrole biso toza na matière ebele un congolais akoza soki adéplace na mboka place oyo eza lokola ndenge bachinois bayaka na France nde balengelaka bachinois ekoza mpe ndenge mona bacongolais akoza suti oyo ya kofana na bamboka oyo obwaka bangunda osalaka soki bandenge nini non eyo eza kofanaka na bahlm nde baza koseka biso na famille ya mukuna non okoza mpenza te okozwi avion tala basaki ya Louis Vuitton ebele eza na aéroport ozwi avion yawa osali baachat na yo ozwi hôtel na genre ozwi chambre hôtel na genre 5 osali baachat na yo ozwi bavoiture ya location otambola avec chauffeur otambola yango na Paris osali bafoto na yo aussi lozongi na Kinshasa oui ndenge bana Congo esengeli tozala nde yango wana nzambe nanga mawa boza nango wana boza koluka ngo mpa mosusu mawa et surtout petit oto tika kuna na kini petit akamata pakola movata tela nzoto mobimba po ba mbongo zo utana na poto asala kate mbongo utaka na poto yango na tela bazemi yango aza ko balaka nango makambele bele akoma ko meko pesa ba mbongo pa ba musicien po ba bwaka ye asala ke loko moko tapa ko na ka choko basé moi agera ka mo boutique mo ya na za ka koto o ya na zo kemba mi kuna asala ka tapage na ye mais jamais comme la petit la bimi na marche ba bimi na marche te bato ba na marche ka ba petit ba kingasani ba wapi soki wapi bazala famille la poto te mo la ka bimi po ebi ke survie na yangwana mais ba petit to tika na kini wana to ko tiana bango la kata embargo ba petit wana ko tia bango na embargo sans pitié ba petit bango tout ba oh ka benda ba vrai collabo mususu bango wana
ba corrompi mususu bango na mona benza ki no azu mbongo zo tinda ya pasi awa bango benga biso ba mpunda donc azu mbongo beta oh le la beti Chelsea na zuka na zu 200 ah le la beti Chelsea na zu 50 euros ah na zu 50 dollars na zu 20 dollars ba benga biso ba mpunda ba petit wana omona mo alati bien na bilamba za ko utawa mususu zo zongo na kati na nini na ba ballon atia tchoko atela bien allez yesiko donc le cas parisien. Il y a une affaire aux États-Unis, il y a une affaire en France, il y a une affaire en Belgique. Donc, il y a un tapage. Petit à ligne, ça a été aligné de mon côté. Si vous avez un bon moment, c'est le tapage, il y a un zémi, les tu fais où tu as un poteau, tu tout ça. Mais vous imaginez, il y a une limite que petit à ligne, on a un bon. Non, pour ce que je bongi, on va aller petit boulot, un goyo. Pour entrepreneur à miner bazali na kati na résistance tant ba ko kita na mboka ba ko sala ba usine ba ko sala ma miner faut ba petit faut ba sala misala ba ko ndima ba ko ngate mboka bonga poni po ebiki bazala bango bien ba ça bien zoli bien so ka beti ka coup de fil a kosi maladie donc de faux malades mbongo yi donc a kosi ka ngwa lika moko mbongo yi a petit na ko sala ndenge ni yango so ko moni marché bimi ba to ba kene pour ko libérer mboka bango ba yakate avant il se quand na appareil ya téléphone batindira ya Android allez ya zo filmer pour atindira bata poto on a participé na marche pour ko libérer mboka ba petit ba ko ngate mboka za libérer ba ndeko na ngai to telemela bango to tia bango na kata embargo nzamba pa mola bino merci.